fumu difima fumu niandwe bangunza na biso ngunza kimbondo ngunza kimbangu na bino nyonso bakolomboka ezali nani toke na maimatali musala ya kinzambi oyo te pona biso na toza na kati ya mboka Angleterre boza komona awa bango bazali ba chrétien orthodoxe bango nde bakolomboka bango nde bayaka liboso moto toye oya bouddhiste ozala biso to te pa bayindo oya mutu bango nde bazaka na kiti ya liboso okokende na mboka nyonso na mokili ezalaka bongo soko okepa na Japon bango bakolomboka bazali na nzela ya kibunzambe okende na Allemagne bakolomboka bazali kasi epa na biso bamateli biso likola moto esengeli tozongela kiti na biso mpona oyeba biso nde bakolomboka esengeli tobenga bato matoi yo ozali chrétien ozali soki musulman ozali boye biso bakolomboka biso bakoloma bile balobi ke biso église de noir mpona kofinga biso balobi ke noir eza journée noire mo mabe biso tobi église ya bayindo ezali lisanga tozali kintwadi biso nde bakolomboka ndelo ya kobenga bino kokolo bona mobeti ndikamo moteti ndikamo mobeti lokole biso na kati ya Angleterre na mboka bandoki tolingi kososola bino kolakisa bino kikolomboka elingi oloba nini yo mfumu difi matango telemi pasteur akokoleka liboso na yo te mosamba akokoleka liboso na yo te balingi kolanga yo na nsima mpo ezali ordre des choses kasi to na mokuse topesi bino mwa eyano tokende na ndako tokota na mozindo mpona kolakisa nzela mpona kobenda matoi mpona kotya nzete biso bakolomboka bokoki kofinga biso na kati ya mboka na biso te bokoki kosakana na biso na mabele bakoko na biso te yo lobi ozali chrétien ovandaka na mabele bakoko na yo oliaka biloko bakoko na yo chrétien na yo nde uti esika nini est-ce ovandaka na Israël est-ce que Israël moto alesaka yo paso tokosolelo mboka bino yango tolanda tokendokata mboka matondo bana Congo matondo bana Vuvamu bana ya BDK bandeko banso oyo bazali kolanda biso tozopesa matondo na bino nyonso batata bamama bandeko kasi tokobanda mingi na lolenge na biso pe na ezaleli na biso na kobanda na bamfumu pe na kosugisa na ba ngunza wa ya biso yango topesi matondo na mfumu Kasongo ya Kasai mfumu Diambika Batuzwila ya Kasai mfumu Difima secrétaire général mfumu Nyandwe mfumu Nkusu Longini Mwanantsemi mfumu Katuzolana pe ba ngunza wa ya biso tata Ebeli ngunza tope Toma Lobola Ilondo mo teti ndika mobeti lokole ngunza Kimbangu ngunza Lulendo ngunza Kimbondo ngunza Toli ngunza Wasambulwa ngunza Nzuzi Nkoya ngunza Masambukidi na ngunza Nkosi pe ngunza Mangelesi lelo toyebino masolo pe mateya masika matela lelo ezali mwa makanisi ezali ya litoma nzambi soki totali mokilo ya biso tobengi bongo bayindo pona ete esengeli tosalaka mwa différence tango tolobi moyindo pe toyi ba noir pona ete tango tokolobaka ba noir toza kosassocie na culture occidentale oyo eloko nyonso oyo ezali péjoratif akotiaka ngo na moyindo balobaka na lopoto mokola mabe journée noire mbula mabe ebomi biloko pluie noire osoki mokolana eloko nyonso ezalaka moyindo ezalaka mabe noir so balobi noir adjectif qualificatif on a eloko mabe tango balobi eloko oya malamu ekomaka obe blanche yango masolo toyeli epa na bino lelo pona ete nakosolo na bandeko mingi pona ete na ekobeta sete na likambo pe kobenda matoi bangunza na ngai pe bantoma wangai bamfumu boyokanga malamu pona ete mateya pe biloko ya kopesa bana yango maye na mayele pe tokoma nango lelo likambo miso tokolobaka ekoma obe ya kimoto moyindo mabe ya kimoto yindo mabe ya mondele ndi malamu soki ozoyoka ba langage dimigratoire totiaka likolo ya biso moko
okala biso baindo mboka mabe osoko moni baindo mboka baindo ezalaka kaka makama mabe pona ete mokili malamu ezalaka nini mokili ya mindele ezalaka likambo malamu kasi ezalaka bongo te mboka nyonso ezalaka na eloko na makambo nango ya malamu pe na makambo nango ya mabe baninga oyo nyonso toyebi na mokili oyo basalaka bakumisaka lokumu ya mboka oyo ya bango kasi oyo ya biso tokoma lokola bato batya sonzo na kati ya bongo toyebi kobanza lisusu te tokoma kofinga mboka oyo ya biso moko mpona koloba mpe ekopesa ndakisa ya malamu obe kozwa mpe bapaya soki opesi ndakisa mabe ndozwi epai na yo baninga nde malamu tokoti na kati ya esclavagisme kimowumbu ya motu oyo tobi ke balongoli yo mayele batye yo sonzo na kati ya motu tala bandeko batata bamama mpe bilenge nini toza komona mikolo oyo esclavagisme toyeba tozonga na mo o wana esclavagisme kibombu autour ya 13e siècle ya eleko ya biso na kati ya royaume Congo po tobosana te ke etumba ya mindele na kobomaka baindo ebandi avant 13e siècle avant 13e siècle batake babebisi pe bakwesi ba royaume oyo basusu baza kosala lokani ndenge nini lokani baza kosala te soki baye na mboka na royaume bazwi bato bazalaka libanda batake ba village oyo eza sans défense bazwi bilenge baoblige bango bakota na armée babunda pa na bango sino te bakoboma mabota bango ale armée oyo bango bazwi wana batilize yango lokola front oyo okende liboso mpona okende kobomaka baindo boyebi masolo wana malamu touti na 14e siècle tobundi guerre na ba belge na ba français na ba hollandais na ba anglais bango baso ti na 18e siècle 18e siècle ezali bongo tombe ya royaume Congo ba royaume mususu ekoya kakala bamemi biso na colonisation po na kobongola biso moto lokola mabe basalaki elekaka mingi basali boni babongoli biso motu à travers propagande tokomi sikoyo koluka mabe ekati na biso tobosani bato oyo bayakisa kosala biso mabe ekoma likambo mabe o barwande babi barwande bato baza koboma Kongo tango babandaka koboma royaume Congo na 18e na 14e siècle barwande bazalaka wapi balobi likambo ke o kabila nda bomi kabila nda kotisi barwande. Est-ce que bobosa ni moto ali bosa bandaka kosala bino mabe pasi oyo bouti nango banda 14e siècle et 18e siècle pasi oyo ya colonisation est-ce que zalaka Rwanda to pezalaka Kabila to pezalaka Mobutu kasi to komi lokola to kota kine leko ya colonisation il fallait ko bongo la biso motu babaloli biso malongoli biso bongo bateni batie sonzo na kati pona ete eloko nyonso mondela kosala kadongo na kobe malamu oyo mondela boy nde ya moto mona la mabe bato ya biso obe kofinga oya mindele eske ngai na yo tuzawa na kata poto to kende quelque part to kende koloba mabe ya Léopold oyo komama na ba livre ezali na moto akoyoka biso azalite okomona esika moko te baza kofinga Hitler na mayema salaka ba César ya Rome empire romain bazalaki ba meurtrier ba boma batala te baza koleka so baleki mboka ba bomi batu nyonso bazi ba dembisi bango likola ba nzete bakei boyoka kamutafinga kabango babetela kabango milolo bakomba teli bango bikeko bisika banso atena bango bikeko bisika nyonso Napoléon mazali o babengaka oyo chasseur de tombeaux bake mabela biso mobimba ko tumola bimemba koko babiso banso bamemi yango na mboka wa bango soki bilelo balobi voilà Ngunza Kinkela azo tumola bato atela ndako moko apesa mbongo ya kotala bokolo bankino Ngunza wana akumi na bondoki akumi na misala mabe soki mondele asali
malamu. Donc to comme une sécurité et loko nyonso so ko dépendre mabe na malamu te comme kota la obe poso. Soki mondele mo da sala mo eza malamu. Soki moto mo nda sala ngo ndeza mabe. Est-ce que on eza ko lakisa bolingo to komi yena pona biso moko? Est-ce que zali po yango na sa koyoka mikolo nyonso? Likambo moke balobi église de noir pona koloba bino babola. Bango balobi église des blancs. Nakobi sabino boye église des blancs ezalaka te kasi ezalaka église étrangère pona ete biso tozali toza ko représenter bokoko pe kinkulu na kata poto babenga biso ba mouvement religieux étranger. Ndenge ba kobenga biso. Ezali pe lokola pe biso na kata mboka na biso to kobenga église catholique te to dime to kobenga église catholique to kobenga église étrangère. Biso nde ba kolomboka. Eza église de noir, église de noir, eza église de noir, eza église toza ba kolomboka, église autochtone. Ndenge tokomona bozana l'église ma mouvement église autochtone na États-Unis, ozana ngo na France, ozana ngo partout, toza église autochtone. Tozali bongo toza ba kolomboka. Na ndenge wana yo moto e na bosambela bopaya okoki komatelanga likola motu te po ezali mboka nanga mabela bakoko bangai ndenge moko tozali na kata poto tokopesaka bango botosi po na ete tozali na mabela bakoko bango boni kani boni yo na kati mabela mboko wanga ozobenga nga église de noir olingi ko dénigrer ngai bana ya Congo bana vuvant bana BDK bangunza wanga bamfumu wanga totelema yo okoki kouta mopaya oyo komona nga na kata ndako na ngai te yo yeli ngai ba religion ya visa boye to bana kotala ba visa ngoso eko expire mokolo nini ngai mokolo mboka na komi mouta na miso na yo mopaya na kata mabela bakoko ba ngai moko pona nini mai oyo ekomi possible pona ete comment possible pona ete bandeko batata ba mama pe bolingo po tozali susu na bolingo ya kibiso moko te pona ete ba kodisi bino ke yo ki moindo na yo ezali mabe pona ete ozala malamu fuzonga na kimondele oyo nyonso mondela kosalaka ya mabe tokochaka pene totalaka be oyo ya bayindo basalaka ya mabe. Mokonzi ya mboka salaka mabe te tango azali kosala makambo mpona kobatela mboka na ye. L'immunité parlementaire. L'immunité parlementaire. Son immunité parlementaire. L'immunité parlementaire, c'est le joker des hommes politiques. Pendant la campagne présidentielle, elle a par exemple permis à Marine Le Pen ou François Fillon, accusés d'emploi fictif, d'échapper à des poursuites, ou alors à Gilbert Collard de ne pas être mis en examen pour avoir diffusé des images d'une exécution perpétrée par l'État islamique. Pour certains, cette protection des députés devrait être remise en question, car elle créerait, selon eux, une justice à deux vitesses. Quand nous, on est convoqués par la police, nous, ouvriers, par exemple, on n'a pas d'immunité ouvrière. Désolé, on y va. Pour d'autres, l'immunité parlementaire protège la séparation des pouvoirs et permet aux députés de faire sereinement leur travail. Mais alors comment ça marche? En France, l'immunité parlementaire date de la Révolution française. À l'époque comme aujourd'hui, le but est simple, protéger les élus du peuple des pressions venues de l'extérieur, que ce soit au Parlement français ou plus récemment au Parlement européen. Par exemple, empêcher que le gouvernement attaque en justice des députés sous n'importe quel prétexte pour tenter de faire pression sur eux politiquement. Ou alors empêcher une entreprise de porter plainte contre un député qui présenterait une loi qui irait à l'encontre de ses intérêts. Benyamin Netanyahou, Premier ministre israélien sous le coup d'une triple mise en examen, a annoncé vouloir demander une immunité parlementaire. Afin de continuer à conduire Israël vers de grandes réalisations, j'ai l'intention de m'adresser au président de la Knesset conformément au chapitre 4c de la loi, afin de réaliser mon droit, mon devoir et ma mission de continuer à vous servir pour l'avenir d'Israël. Alors qu'il est inculpé pour corruption dans une série d'affaires, le Premier ministre a facilement remporté la primaire de son parti, le Likoud, qui l'emmènera une nouvelle fois aux urnes lors des élections législatives du 2 mars. Son principal rival, Benny Gantz, leader du parti centriste bleu et blanc, a réagi à la demande du Premier ministre. Je n'ai jamais imaginé que nous verrions le jour où le Premier ministre d'Israël éviterait de se présenter devant la loi et le système judiciaire
Le 21 novembre dernier, le procureur général avait annoncé l'inculpation de Netanyahou pour corruption, malversation et abus de confiance. Mais si en Israël, lorsqu'un ministre est poursuivi pénalement, il doit démissionner, cette loi ne s'applique pas au Premier ministre.